Bawangila, boyebi nganda mbute. Vous blaquez avec les gens. Tala, bawangila, vous blaquez avec les gens. Mounou mumbata. Soko meki, oboyoka mbenseko yoka anasango batu bawakufa. Mounou mumbata. Kadia mouko, nous vous dites pas nide. Enge kadibwa bude babibidi. Bawangila, tala, vous blaquez avec les gens. Tosali awa. Mounou mumbata kuna bakongo, kuna kimpese, kuna kisantu. Soko meki, bakoko nanga bako telema. Je suis Ngwankazi. Ngwankazi bien mouan ntemi, mounou. Je suis Goldberg de YouTube. Na tika analyse na défaut. Oya ko ya turu na beti espira kweyi. Oya ko ya turu na ko beti espira kweyi. Nanu bo lelite bo go lela bien. Bango ba lingaka, bango ba wangila. Soki mutu mokwa zo finga po na bango. Nenge ba Alexi ba yaka go finga ba tupo na bango. Nenge ba Kenny Piana ba yaka go finga ba tupo na bango. Wana bango ba sepeli. Ba Kenny Piana ba finga ba tu ba kangisa bango te. Bambutalika suba finga batu, bakangisa bangote. Ba Alexi Wechi ba finga batu, bakangisa bangote. Tala biloko oyo, Alexi Wechi ayeko denigre. Ayeko denigre. Ba artiste na bisu ya minene, oya communauté congolaise. Alexi Wechi alobi boye. Cressy, zelana na vo balance image. Na loba nanu. Alobi boye. Weranson. Ako kote pa wangi la fwa truwa. Uwe ransone ako kote pa mizisea wangi la fwa truwa. Mobala mampata. Alobi jibe mpiana. Ako kote epa ya ba wangi la tuwa fwa. Kofio lo mide mpo mokonzi. Alobi ete anza menangayi. Kofio kino kote pa ya mwano ya boti tuwa fwa. Kofio lo mide kino kote pa mwano ya boti tuwa fwa. Et puis, nous avons les lissingaï. Nous avons passé dans mon thème. A quel loba? Wata, héritier Wata. A mon côté, pour ma wangi la 18 fois. Ah! Mon thème, précis, balancez l'image. Fali, à valoir JB 3 fois. À valoir Weranson 3 fois. À valoir Kofi Olomide 3 fois. À valoir hériter 18 fois. À valoir bateau tout bateau 25 fois, 30 fois, 40 fois. Naza chef coutumier, yako botama, nigo mouniga na vandiboy. Je suis chef coutumier. Nago sili sabato belé sixe na mboko yo. Moi na oye nzoto mikyo ya pembe. Achaga tembe. Lelo, na ABC, non sabenga na kopi, non sabengete. Muto yo komisaka loko la nzambe ya ba musicien. Yo moko yako devoile na television. Na mboka o Congo, apesa o kopite. Non si bui tata pambola yo maboko milai maboko milai yes. Makolo milai maboko milai yango na zwebi samunoko supu boye yango na zwebi samunoko bitanga soyi boye talaba ninga na yo yuza papa ya innocent yo kogobota innocent ozwe na television. Ozuya ko présenter biso nini. Nago chayo na ilunga. Nago chayo na mwano ya mukuso ilunga. Tel artiste ilunga. Meilleur vocal. Ah kresi, soki vocal a ilunga ezali. Ne ya muno ko supu. Beta bango na mbate ya totala ko. Nazote de tik na mwoni ko. Kena mutiko te. Kena tiko na jesemfu ya. Mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oye ye li sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois te. Surtout que bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti. Bazali na plus de 80 places assises. Mais, kote ya bilubu, enga ye. Awa ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain. To européen. Kasi. Pona ba congolais. Fanda na onye po awa.
okolia po kokata musapi. Yo mouton gosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, torenyo mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolo tu joli kitoko na service ya kalite. Po na bilubu elamba maka awa. Yo mouton lingo sala emporte. Ndengo sali commande kaka sikoyo sikoyo. Balambe liyo, mbalamoko mbalamoko pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga. Ezo fongoma tous les jours. Di lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir ya 8h ngingo, oza mobimba. Oyo, adresse nango, ezoami na 4e rue. François, Villon, 94, 230, Cachan. Bona bato, oyo, wengbo sala, commande, to réservation. Oko yoko benga na numéro ya téléphone, oyo. Malolo. Oui, frère, Babi Tchonga. Futur. Hein? Mouto rosa la 50 boîtes. La tata king, c'est Tchonga maske. Restaurant chez Djonga Yangonde Fandi Sibi Lubutu Awa Nakati ya Paris Pena Mokil Mubimba Eokan Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru. Je sais que vous me croyez. Oeza 12T. Oeza 13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Boss Yamoka. Jacques Pemba. Omoni Bato, bonjour, nommé ambassadeur. Tel est modèle, un patriote, un musicien. Au hasard reconnu, n'engazo sambu sambo kanaye, liboso ba paya. Ah! Ah! Biloko yo lobi. Gentilingo bilaza wapi. Biloko yo lobi. Ah, papa Jekoko. Tala. Général Kasongo. Ah! Général Kasongo. Bozomo na biloko yo. Un musicien ya mboka na biso. Un patriote. Oke no buna nande kono ya mwasi libana mboka. Tresi, balancer catch américain. Omo na nenge bazo beta mwana mobali et pas ya mwana mwasi Virginie Manganga. Tomona ba guerre musicale ya buera na ba jibe na ba Koffi Olomide ba criminel ba zalate ah ba criminel ba zalate mais le lezo kamusangai ah na ibisa ka binu na ko panza analyse le lo kena za wapi ah le lo kena za wapi na ibisa ki binu na banisi ko limu sabino moko moko ana limu sikeni Mutalikasu, soko yé na loenge, na golimu sona kovo na yo. Ah! Mutalikasu go limwa, na limu si kenite. Bandeko, boba na komi tu na ba question. Soki nga na zamu to akisite, soki nga na zamu wankazi ya mwanantemite, boba na komi tu na ba question. Ken pianaza, wapi. Je suis Goldberg de YouTube, un contre tous. Mutagala na kolo fob na le fob na retou. Etika liyo Alex Wechi. Etika liyo Aido Bokwala. Etika liyo. Un pauvre malheureux le col ngai valdi tamwe yangoso mona na mwana mobalo nani ah tata ya fridi sido nani ah
Alakai mutuka pese na mutuka ngote. Ah! Alakai na mutuka pese mutuka ngote nani? Ah te. Na eko lobela fere gola Jésus de Niasse le pas de moto ayambo. Ah! Eloko ezobo misangai ezapo na komi père spirituel ya bagolua. Ah! Eloko ezobo misangai pona za prophète ya lisakoli ya bakofi fina bakofiette. Ah! Eloko ezobo misangai po Nazali mosali ya nzambo yo na bonde laka pona latini wata. Ah! Yango nde zobo misangai. Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo. Oui, eza possible grâce ya Congo Global Construction. Oh, yezali agence expert na magambotali construction. Makambuo, otinde la kimo na tata mwa simbongo, aliaki, okuze mwa kimo na mwa construction, esili esila, grâce ya Congo Global Construction, oyo, aye na ba solution, pona ko facilite na bino nyoso, makambo tali construction, esale mana facilite nyoso. Pache na disposition na bino, nyoso ya construction, ve dire, oza na terrain, olingi basale la yo, plan ya ndaku, kontakte bango. Oh construction, so kyo kotonga malembe malembe venir par étape, au bandi na fondation, au silici, au évalué, au beti élévation, évalué, au matiti na makambotali batol, si manango, au entame makambotali finition, bango bazali expert nango. Basala kabongo, conception ya ba plan, étude ya terrain, étude topographique, bazali pe kosala expertise na contre-expertise, bazali kosala projet, Devi plan P bazali pe ko financer ozali na terrain na yo ozoluka ba partenaire pour ba financer bazali na ba partenaire s'il vous plaît bazala ka plomberie électricité topographie plan d'assainissement ba ville plan d'aménagement plan urbanistique ezali ko betama dada okoki kozala na Congo Brazzaville ozana mikili ya poto na Angola na Afrique nyoso contacter Congo Global Construction Ezwami na Kinshasa, na Avenue de la Nation numéro 11, na Kinshasa Gombe, na sima ya galerie présidentielle, Oza Mobimba. Ekeyo! Rangil, l'expérience de la vie. Restaurant Boutalombi na Château Rouge. Bada Kikambala, Chris Makema. Françoise Loufalo, Osanze Tamila. Alegria Makaya Nelly Monduka Junior Hero Mathieu Bonchefassa, l'ité à Kanda, mesdames et messieurs, on est toujours en direct sur Elenga Congo Télévision, sur votre émission. PC la plus plus, un contre tous, Moutakala Nankolo, donc Goldberg à YouTube, je suis avec lui parce que l'émission PC la plus plus est nommée. RTNC numéro 1, il y a YouTube, la Minichoyo, et le roi Golobezate. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à notre site Elenga Congo. Merci à moi-même, Mathieu Bonché. Et merci à ma partenaire, tout. Balingara émission, PC la plus plus. Mathieu Bonché, face à l'ité à Kanda, à Benginga rapide, parce que, Nadagi n'a moins réunion. Mathieu Bonché, Kota, je ne sais pas, il y a quoi, est-ce qu'il y a un problème? Éviter parce que tout ça là à Moussala Mathieu Bonché, je dis toujours, je suis toujours au milieu du village sans polémique, sans parti pris. N'a respecté à Bato, ma respecte à Moussala Nanga. Yango n'a pas l'été à Kanda, tout ça là à Moussala. Lélo n'a pas boire à Batouté. Bon limbi ça parce que des missions à Lélo, ils ont une mission, ils ont la tension à l'icolo. Niveau la matière libre moto, n'a dit ni l'autre d'y aller maramou bien. Na Dallas na dini lo di mama la Julia. Ba yika ye. Pastelite ya Kanda mote na yo. Mote Mathieu Bonché na émission na yo, pese la plus plus.
tata nanga ya likolo apambula namoni grandeur na yo na mboka Congo eloko wana ah namoni grandeur na yo siko na mboka Congo et na sepeli na idéologie na yo ya eloko ya sika ozo beta o komu nini komu nango ah eloko wana ezo pesa kitoko makasi batu bakomi ko tiango tina babar na zole kana bar na yo ki eloko na yo wana ah kozala gidiba de malobi mais asolo lina ba DJ toli kamunini to ba DJ ba tiango po ba moningai na zole kaka na bar moko na yo kaka eloko na yo wana ah ngabi ah Mathieu Bonche, félicitations na idéologie. Tomona pe ba journaliste na mboka oya minene ya ebele, ba misusu ba yana ba système na bangu ya ba tige, ba misusu ba yana makamwa nenge na nenge me, yope omeni mu pe pasika, parce que na minute oyo, ozobeta na kati ya ba boîte, ozobeta nini eloko wana? Ah! Ozobeta na babara minene ya mboka na biso eloko. Ah! Ozobeta partout mutu nyonso akomikaka. Ah ah ah! Ezo pesa kitoko makasi na pesi balandi nyonso oyo ba mesana ko landanga yi mutakala na nkolo na pesi mino mbote je suis un contre tous Goldberg a YouTube mutwatika YouTube na défaut ah mutwatika YouTube na défaut na ba champion Yurika Lenga ba félicité ngai Yurika Lenga ba félicité ngai ah Maître Tchoura Mboma, imbattable. Tchoura Mboma, champion, a félicité Ngaï. Maître Ninja, a félicité Ngaï. Sikatenda. Maître Tazini, Il a fait Regola, a félicité Ngaï. Peko Kamwa, Maître Sengande Balondo, ah! a félicité Ngaï. Maître Sengande Balondo, ah! a félicité Ngaï. Alobite, Goldberg Azamakasi. Ozolala. Ah! Goldberg Azamakasi. Je suis Goldberg de YouTube. Natika analyse na défaut. Oya koya turu na beti espira kweyi. Ah! Oya koya turu na beti espira kweyi. Nanu bolelite bogolela bien. Page publicitaire. Kalaka! Munich Barthe. La fleur. Bisou. Femme intelligente. Page publicitaire ba. Kayi yo publicité. Somo lingo kota na page oyo solo la. O solo la ba solo la. Nakate o kota te. Hey. Unishi banze femme intelligente kuna na kati ya aloste. Ye musala na eza nini? Musala na eza ko sepelisa ba kongole to pe batu nyonso o bazo fana na kati ya mboka ya Belgique. Na bela na aloste. Unishi banze azana boutique. Banze full service oye zo teke la biso ba biloko oya ko lia oza na ngoposo so ba biloko o lia Banze full service c'est pas unique Banze la fleur du jour azana boutique maison d'habillement pona bino batu bolula sapologie e ko bosa na te oningo sala ba transfert na yo ria monogram ah? Western Union ah? Et pas unique Banze Nyon sweza na kati. Bandeko, aza wapi. Soko komikaka na aloste. Otuni, wapi epa ya Banze full service. Epa yunishi Banze, femme intelligente. Bako laksa yo, plasi, masolo, evandi. Wana premier page publicitaire. Yunishi Banze, femme intelligente. Deuxième page publicitaire. Bisiga ya kotambo la monde entier. Epa ya ADG Eric Mwamba Eric Travel. Eric Travel, abaxi sur Eric Travel pour production. Pour la production. Otika moua sinabana. Ozo louko fè voyager cousin na yo, nièce na yo, neve na yo. Bandeko. Ngayi soko contacte ngayi na plus 243 89 78 37 29. Plus 243 89 78 37 29. Soko contacte ngayi moko na komema yo. Inde. Tina Eric Travel, l'agence de voyage Eric Travel, basale le ba démarche, osana pour sa bourse d'études, osana pour sa visa d'études, visa tourisme, Eric Travel, a osala nyonso, ya monde atie Canada, États-Unis, partout. Toye, héritier, voama! Héritier, voama! Tata Pamola yo, na. Blonde.
blonde massa, la parisienne. La parisienne, blonde massa, la parisienne. Ah, tout ça, la page publicitaire. Aimé Ponda de la boss. Aimé Ponda de la boss. Tozana Mercedes Zema, la patronne, la patronne, femme responsable, femme intelligente, Mercedes Zema. Soko yé na kati ya Lubumbashi, comme na épinose, comme na épinose. Soko moni Mercedes Zema te, femme intelligente te, c'est quoi qui Lubumbashi te, c'est quoi qui Lubumbashi te. Tata Pambola Mercedes Zema. Tata Pambola Pablo Kitambala. Pablo Maison Kitams, Pablo Kitamala. Nabosanite RJ Kanyera. RJ Kanyera. Nazotanga et toi. Oui, alors solo là. Wanaza artiste na biso musicien. Oya zo sa la fierté ya kota Lubumbashi kuna. Lubumbashi. Yento kin. Soko komi na Lubumbashi. Oyo ki ba concert a minene na ba stade ya ba Lubumbashi. Na ba sala minene na ba épinose. E sali moutazo sepe sabateza RJ Kanyera. Tata Pambola yo. Na kangi page. Voilà, Pablo page publicitaire et Kangami. Na profité na pesa mbote na manager na biso Yuyu Kabwiku depuis Paris. Arota na biso ya de Gaulle Mata, bienvenue Vangasele. Iget Bakika, sans oublier Yao Diloma Mpuya. Yao Diloma Mpuya ya na ngai, donc musala yango nenge to yokanaki, to sala musala. Elongo nino benelinga mbangu mbangu na meleta maite. Voilà. Je suis un contre tous. Mutakala na nkolo, frappe na le, frappe na retour. Baloba kaboye, soko moni ndoki, belela. Ah! Baloba kaboye, soko moni ndoki, belela. Moma yozo, wumela nako belela. Ogo sutra ndoki akangyo munoko mwaloba, ezate. Ngayi na moni ndoki na lobiete, na belela. Bakongole, na bakongole zinyoso. Naba kongole boza liba na mboka. Ngayi ba wangila ba niba bo mangayi. Ah! Ngayi ba wangila ba niba bo mangayi. Tomuna ba guerre musicale ya buwera na ba jibe. Naba Koffi Olomide ba kriminelle ba zalate. Ah! Ba kriminelle ba zalate. Menele zo kamisa ngayi. Ah! Nazo kufa. Ah! Nazo kufa. Mathieu Bonche. Omoni na mboka oyo. Eza na mtu moko. Soi-disant musicien na mboka na biso. Oyo amisalaka numéro 1. Alingaka le kabatu nyonso. Ah! Yeba le kayete. Na vie. Il faut pas proclamer yo. Kéosa numéro 1. Non ke otinda ka batu. Batu bako mako proclame yo. Ah! Non ke otinda batu. Batu bako mako proclame yo. Lelo nako te yana be exemple. Nako presente be exemple. Elo kwezo bo misangeza nini? Ah! Elo kwezo bo misangeza nini? Po! Na eko lobela fere gola Jésus de Niasse le pas de Montoya Yambo. Ah! Elo kwezo bo misangayi eza po na komi père spirituel ya ba Golua. Ah! Elo kwezo bo misangayi po na za prophète ya lisakoli ya ba kofifina ba kofiyeti. Ah! Elo kwezo bo misangayi po nazali mosali ya nzambo yo na bonde laka po na latini wata. Ah! Yangonde zobo misangayi. Mathieu Bonche. Bato ba mi benga ka bazaka baka kipaka kokolo. Na ibi sakyo bazaba ta kosa leka. Ah! Bato ba mi benga ka bazaba ta baka kipaka kokolo. Bazaba ta bakosa leka. Mwana mokwa bimi na television. Bango ba linga ka batinda batu. Batu ba finge la bango batu. Wana bango ba sepeli. Eloko wana. Ah! Bango ba lingaka, bango ba wangila. Soki mutu moko azo finga pona bango. Nenge ba Alexi ba yaka ko finga batu pona bango. Nenge ba Kenny Piana ba yaka ko finga batu pona bango. Wana bango ba sepeli. Ba Kenny Piana ba finga batu ba kangisa bango te. Ah!
Bambutali kasu ba finga batu, bakangisa bangote. Ba Alexi Wetch ba finga batu, bakangisa bangote. Tala biloko oyo, Alexi Wetch ayeko denigre. Ah! Ayeko denigre. Ba artiste na bisu ya minene, oya communauté congolaise. Alexi Wetch alobi boye. Cressy, zelana na vo balancer image. Na lo banano. Alobi boye. Weranson. Avocote pas à Wangi la fois 3. Ah! Ouais, Ranson, avocote pas musicien à Wangi la fois 3. Mobala Mampata. Mobala Mampata. Alobi Jibem Piana. Agokota et Paya. Ba Wangi la 3 fois. Ah! Confio l'homme de mon pomme mo konzi. Ah. Alobi était Anza Menangaï. Confio que nos côtes pas à Mouano ya boti 3 fois. Ah! Confio l'homme de que nos côtes pas Mouano ya boti 3 fois. Et puis, le goût est l'élu singaï. N'a pas qu'il passe dans mon thème. A qui on le bat? Wata, héritier Wata. A mon côté, pour ma wangi la 18 fois. Ah! Mon père est tombé. Précis, balancez l'image. Fali, à valoir JB 3 fois. À valoir Weranson 3 fois. À valoir Kofi Olomide 3 fois. À valoir héritier 18 fois. À valoir bateau tout bâtiment 25 fois, 30 fois, 40 fois. Que bon chez bon ouais bon oh ou d'awa bien bon maman aya nani en bon ah bongo bongo lobby sabiso babino go to kanate go loba matie vite distraction ah ah bongo Mbongo, mbongo. Ah, mbongo, mama, mbongo. Oh, uta wapi ya mbongo. Mama na yana ni ya mbongo. Na yo kakili solo na yona bakulu tubako solo la. Bazali kotonga ya mbongo. Loboko na poshi mono kwetondi na makasu. Bazali kotonga ya mbongo. Babota kabino mi bale, yone mwana liboso, leki alanda yona sima bapesa kombo mwasiye, tuningi simo kiliye. Ah! Mbongwe sala ete, ofuta batu, batu balo ba ete yosa numero 1. Ah! Mbongo zomo na mbongo, yango lelezo lobisa Alexi Wetch bilobela. Ah! Nga ipe na lobaka bilobela na sima ya mbongo. Lalo na sosola, le padre Azalikolo. Ah! Ba Gaulois, faut faire très attention. Bo éviter distraction. Ba zo fouta batu mongo pour ba yako dénigré. Jésus niance le padre moto ayambo. Ah! Ba zo fouta batu ba mongo pour batu. Talande ti ba teko ba keko fouta na Judas mongo. Po yako loba na TV. Po yako loba mabe ya dynastique. Ozo mona. Mm. Landa. Mathieu Bonché. Changement de fréquence. Changement d'adresse chez Djonga. Bolela qui trop. Oh, et si ka ya bino moko ezalite boye ba ke Djonga zuli bino solution. Azu et si ka ya yemoko a ko fandi sa idéologie. Et si ka oyo ba congolais tout. Ba ko banda ko ya ko koutana na ndenge ya defwate. Chez Djonga de. Chez Djonga de. Awa. Boko kouta. Biloko nyonso bolinga ka ya kotumba. Loko la ntaba ya kitoko pe lengi. Soso ya kotumba. Ngulu ya kotumba. Poisson ya kotumba. Et sengali ko ebake chez Djonga de bafongo la ka ko banda mokolo ya mardi ti dimanche awande sika ambiance ezali kolala adresse ezaka ka se moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance lala ka awa na ndenge ya deux fois te chaque vendredi bo banda ko zwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zalande CNN Alligator, naba artiste mosusu. Bako banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka bisanga ndebo ko zwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta ko ndeko palo la awa boko sentir betu e bao différence yena. Tele, mone, nami, yanani.
chez Djonga de. Oui, frère. Babi Djonga. Futur. Nous t'en reçons la 50 boîtes. La tata King, chez Djonga. Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non mon mais c'est quoi qui s'en dap chef ma mère m'a passé l'un qui s'est parce que ma mère m'a pas trop son attitude. Spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de la nzete na biso ya Congo. Qui est nion soro bozo mona ara na CRMTA et subir essai toxicologique et puis essai clinique oyo ezo sa la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi étude ibéné. Et puis qui est oyo ezo na CRMTA ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais si on a toujours produit la CRMTA, et puis on peut demander à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence entre les autres salariés et les tradis thérapeutes ou les naturaux thérapeutes. Et où est-ce que c'est? Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bobanga te so monika agence fret ou eza ya fondation de salisia et ma mère tabiloko lelo lobby ozui
Eh bien, mère, quel miracle! Quel miskit! T'as la conscience pour ton pécio! Bisson, on s'en fout de la frette, on s'en fout de la marque, na Stato Rousse, et ma mère, fondation de Salsi, frette, tu que tu tiens, bilou qu'on a bisou wana, tu kouzou ango, nana tu tiens yango, nana pe, tu koukouti la yango. Ndako, zwa na conscience, ya frette, fondation, et ma mère. Tcha bilou qu'on a yokuna, ou kouzou ango yang sasa, ou kouzou ango partout, ou kouzou ape na poto, ou ti na Amérique, ou kouzou na Amérique, ou ti yé na France, ou kouzou ape partout, ou ti na Congo, et kaye na poto, et ou ti kouna, et kouzou amaka. Et ma mère, fondation de Salsi. Tantôt, il y a une fondation pour que nous avons une fondation depuis tout à l'heure. Si les autres ont un immeuble, nous avons une fondation. Tu es bino et ma mère, fondation Fret. Au Fret, tu as un peu de temps. Quand tu as un peu de temps, tu as deux ans, trois ans pour un coma. Au Lembi. Mais, ah, on est ma cambo. Ah, bah, tu as un peu de temps pour ma cambo et qu'il y a des libos. Au Tchébilo, on est là, au Zuinobi. Au Tchélélo, au Zuinobi. Je suis commandant de net dans le lobby. Lélo, Nazi, Yamo, Nalati. Ah oui, tu as un peu de temps. Dans la France, dans la France, dans la rime. Marcadé. Bana château rouge, je vais me comme dans le bela. Bana château rouge, je vais me comme dans le bela. Bisson et ratakate. Frété, bilok, le mitou kalonde mozi. Balaki singa ma sassi minduki. Ah! Balaki singa ma sassi minduki. Nego vana nego réfléchir à l'obia. Clan yaba wangila. Eza clan yaba criminel. Ah! Et le gouana! Ah! N'ego vana, n'ego réfléchir! Ba wangila, ce sont des criminels! Ba ngo ba lobaka ba zabaka kipaka kokolo! Nasiaka kipaka kokolo ba zobo me abatu! Ah! Ba la kisinga masasi! Ba lobi togo beto masasi nanzoto! Le lobo kanada tia le loba congolais! So ginga moutouna nge koti na sama beleza ba wangila! Ah! So ginga moutouna nge koti na sama beleza ba wangila! Mathieu Bonché, ngana za mwana ya Edina Bala. Oh yoka ka papa Edina Bala. Na banga ka masasi na nzoto te. Ngana za mwana ya Edina Bala. Bo tuna ba kretye ba goebi sabino. Je suis Edina Bala. Na kota ka oro tchanga na lo yengete. Landa Mathieu Bonché. Oro bo manga na lo yengete. Soro bo misa batukuna na stadi. Batu wana baza makila pete makila feble. Ngayi batu ba okota mabele. Ngana za mwana fumuki mbangu simogi mbangu oba tongaka na tono ya sidi abimana Lubumbashi babu wakai na kati ya mai abimana Mokili je suis fumuki mbangu naza chef kutimie ya gobotama ningo mouni nga na vandibwe je suis chef kutimie nako sili sabato ebele sikse na mboko yo ah! Mwana oya nzoto mikyo ya pembe achaka tembe lelo na ebisi inosabe ngayi na kopi inosabe ngete ah! Muto yo komisaka lokola nzambe ya ba musicien yo moko eko devoile na television na mboka o Congo apesa o kopite ah! Ah, inosibi tata pambola yo maboko milayi maboko milayi yes. Makolo milayi maboko milayi lokolo mulayi lokolo mulayi inosibi felicitation. Yango na zwebi samunoko supu boye. Ah! Yango na zwebi samunoko bitanga soyi boye. Talaba ninga na yo. Yuza papa ya innocent. Ah! Yo koko bota innocent. Yo koko bota innocent. Ozwe na television. Ozwe ko presente biso nini. Nago chayo na ilunga. Ah! Nago chayo na mwano ya mukuso ilunga. Tala artiste ilunga. Meilleur vocal. Ah, Kresi, ce qui vocal a eu zali, ne y'a mounoko soupu, beta bangona nou bater totalako. O yoka ilunga, ne nga paloli. O moni nga ne nazabwe, je suis neveu ya mwanantemi. Ah! Noko na ngayi, moutabouka prison makala. Ah! Je suis, tala papa. Kosala ma sekite na mboko yo. Tala, ba wangila, bo yebi nga ndamute. Vous blaguez avec les gens. Tala, ba wangila. Vous blaguez avec les gens. Mounou mumbata. Mounou mumbata. Ah! Soko meki. Ogo yoka mbenseko yoka anasango batu bako kufa. Mounou mumbata. Kadia mouko. Nous vous dites pas nide. Enge kadibwa bude babibidi. Ba wangila. Tala, vous blaguez avec les gens. Tozali awa. Mounou mumbata kuna bakongo. Kuna gimpese. Kuna gisantu. Ah! Soko meki. Ba koko nanga bako telema. Je suis Ngwankazi.
Nguankasi de mwana ntemi. Munu. Munu. Asunga nguankasi de mwana ntemi. Yozo mi tutatolo na mboka oyo. Oza numéro 1. Oza représentant. Yabe musicien congolais. Osa mwisi Congo. Yo lete yaba payaso tout na yo. Virginie Manganga. O kangi sagete na mboka na bino. O lobi na mboka na biso justice ezate. Ah! La kafe du fachi beto. Vous blaguez avec qui t'attends mon compte en boka? Yogi no lobake, na Congo, justice ezate. Papa, naba kanga wapi? Ah! Naba kanga wapi? Mouto mbongo, numéro 1. Tala papa, tala fachini nga gagne la ki, gouverneur oya, ya, Équateur. Omoni nga gagne la ki, a gagne la kalobi ko se faire justice ite. Mema moutou na justice, bakatele tout mouna ye. Namboka batouni ye. Batouni, a grand artiste, batouni ye. Yo pona nini, oyebi ke ya finga ga yo. Namboka na yo. Pona nini yo funda ga ete. Papa, omoni batou bozo pesa ba passeport ya. Si, ba passeport ni. Diplomatique. Omoni batou bozo nomé ba ambassadeur. Tele modèle, un patriote, un musicien. O hasard reconnu, n'est-ce que sambu sambo kanaye, liboso ba paya. Ah! Ah! Biloko yo lobby. Gentilingo bilaza wapi. Biloko yo lobby. Ah, papa Jekoko. Tala. Général Kasongo. Ah! Général Kasongo. Bozomo na biloko yo. Un musicien yambo kanabiso. Un patriote. Ok, nous avons un peu de temps pour nous faire un peu de temps. Tracy, balancez 4 américains. Au moins, nous avons un peu de temps pour nous faire un peu de temps pour nous faire Virginie Manganga. Ozomona, Alexis, Keba na wata. Naibi sarabino na repanza analyse. Lelo kena za wapi? Ah! Lelo kena za wapi? Naibi sakibino na banisi koko limu sabino moko. Ana limu si keni. Mutalikasu, soko yye na loenge, na go limu sona kovo na yo. Ah! Mutalikasu go limu, na limu si keni te. Bandeko, boba na komi tuna ba question. Soki nga naza mutu akisi te. Soki nga naza nguankazi ya mwanantemi te. Boba na komi tuna ba question. Keni pia naza wapi. Je suis Goldberg de YouTube. Un contre tous. Mutakala na nkolo fob na le fob na retu. Etika liyo Alexi wechi. Etika liyo Aido Bokwala. Etika liyo un pauvre malheureux loko langayi. Valdi Tamwe. Yangozo mona, na mwana mobalo nani. Ah, tata ou Afrique du Sud nani. Ah, alakai moutou ka pese na moutou ka ngote. Ah, alakai na moutou ka pese moutou ka ngote nani. Ah, te. Ah, nani. Ah, te. Non, ozo mouna lèk nan zon mouti. Te, trezon mouti fondation mouti te. Iska sereka. Ya la gaga pese ka kaska sereka. Didier Chombo Petit Jésus, ya la gaga pesaka. Ozomu, Didier Chombo Petit Jésus, ya la gaga pesaka. Bandeko. Tangwa lobby. Tala, Mathieu Bonche. Ah! Sona siliki. Oroka biloko mswe ko ningana na mboko. Ah! Oroka biloko mswe ko ningana na mboko. Na Kongobo kitabo mata. Justice ezali. Ah! Soko se na problème na mutu, funda ina justice. Kokene ko bimisa makasi nyoso libana mboka te. Ah! Kokene ko bimisa makasi nyoso libana mboka te. Mwana mwasi moko. Bobimeli 6. Mwana mwasi bobimeli 6. Bonya ki bosala nini? Tala Mathieu Bonche. Moi je suis dinosaure. Ah! Moi je suis dinosaure. Nago mela banyama nyoso mikie pe bokamwe. Landa. Bolo baka ba wangila ba leki ferry. Lelo tanfa una bino bochaga wane goleka mulaima kasi. Po biloko na bongisa ki. Eza somo.
bolobaka zela na bimisa sko biloko zela na bimisa biloko bokene ko zwanzemu oyo meje 30 ayema na tate ya ba wangila boyoka diferansi ya meje 30 ntango ayembaki na faire gol a jésus de niance bo comparer bo place bo confirmer que le padre jésus de niance c'est un bon chanteur ya mboka na biso photo protéger ye bokene ko zwa nzembu o sele yo ba titre ne kimingai sele yo ba yemba na na papa ya ba wangila numéro 1 ya ba wangila bokene ko zwa nzembu wana bo comparer na nzembu o sele yo ayemba na faire gol a jésus de niance le padre moto yambo ah que son âme repose en paix Al Pacino, Al Pacino, ah, ya kule bati di papa yempanya munu Al Pacino, kadiambuko, fumu Yesu, kasagumuna, Al Pacino, ayemana numéro 1 ba wangila, kende siko goyoka nzembu oyo, Al Pacino, ayemana le padre Jésus de Niance, ah, reviens Jonathan, reviens Mutambala yo, reviens Jonathan, Oyoka Jésus et Niansi n'engazo palola na Al Pacino place au gouvernement ne comprenne te mutu nyoso ya bengisa faire na loyembo na ye faire gola abongise le loyembo ah c'est bon chez na mboka oyo mutu azo lukanga na masasi masasi ko beta yemoko ah na mboka oyo mutu azo finga ngai kaka biloko binu bo fingi ngai ya bino moko ah ya bino moko ngape na muno wa finga vous blague avec les gens. Et comme il y a un grand cas, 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 il Mwagazi ni mwana nte mante boshe. Mutu kake vwa. Mutu kake vwa. Yayi wala yayi. Munu mkongo mumbata. Wala na munu. Bubla kete vek le jam. Bameka. On s'arrête la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Yuyu Kabouikou depuis Paris. Merci à Diego Kumwena Mobali. Diego Kumwena Mobali. Merci. Malobi Kies. On a mbetenge. Mutu kake kufwa. On a mbetenge. Qui sont tous nous m'embattons à 100% nous nous congo nous m'embattons vous blaguez avec les gens vous les warions nous nous voulons grâce de moi en thème n'est-ce pas moi en thème yannick bouga prison nous blaguez avec les gens on se retrouve la semaine prochaine mesdames et messieurs merci beaucoup à tout le monde yaudi l'homme en pouya donc merci à vous et merci d'abandonner connu ce matin à l'arabie merci à Gianni Bamana de Bruxelles Johnny Bamana de Bruxelles, on se retrouve la semaine prochaine. Merci beaucoup.